Hey, coucou, bonjour, bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans la chaîne Abissou à la grande découverte. Bandeko, vous likez, vous partagez, vous s'abonnez comme d'habitude. Voilà, les lots format de l'ibino sous les cambo à faire à concert ya waze quoi. Ah, Félix waze quoi, nini kaka waze quoi. Félix waze kwa bandeko ba conseiller ki waze kwa kubeta na stade de martyr te wani zanzungu me Félix waze kwa en tout cas aboyaki na ye koyoka ya lobaki akomeka ndenge ka grand prêtre Luambo ayimba soki nani papa na biso madi Lutumba excusez ayimba soki mwana lingi azika moto botika ye azika et mokola kozika akoyeba et voilà sikoyo tomoni ndeko na biso Félix wazekwa auti kozika moto ye moko na stade de martyr. En tout cas ba image ya wana ezoleka botala vraiment Félix wazekwa ndenge ye moko auti kozika moto na ye asali mpiaka to plein bandeko bazoseka ye ba Robine Mundibu bokechwa aseki Félix wazekwa na ndenge ya motiete balobi pona nini okendaki bandeko stade de martyr kobeta kuna ezalaka jete stade de martyr po beta kuna fofuta mbongo ezalaka pe mbongo mokete la famille me wazekwa ndimaki yake kozika nanu ayeba ndenge ezalaka alors akepe aziki bandeko a comprendre ndenge ezalaka e na bandeko mosusu bazoseka Félix wazekwa balobi elamba nini susu wazeko latelaki biso wazeko komi Michael Jackson ukoma wazeko alamukisi Michael Jackson na Congo na RDC Congo. Est-ce que wazeko elamba lataki Michael Jackson apesaki yango to ndenge nini nani atongeli wazekwa elamba oyo alataki bandeko akopie kaka Michael Jackson o atika biso pe a son âme wazekwa vraiment lobi ya kolata kaka elamba wana parce que yaza Michael Jackson ya Congo ya RDC Congo ake kobeta stade de martyr. En tout cas batu bayaki penza te batu bayaki kaka mokie mais malgré ça azalaki toujours motivé abetaki quand même ayembi banzembo falaki ayemba abeti o falaki abeta alors esali vraiment congolais tellement lingara toujours koseka alingara ko encourager mutu te. En tout cas la plupart abatu baseki Félix wazekwa baseki musicien na biso Félix wazekwa balobi pona nini wazeko beti concert na stade faloluka ba stade ya mikie ya lingi kaka nzungu après avoir kobeta j'ai francophonie j'ai la francophonie na RDC Congo na stade de martyr précisément wazekwa pa lobi ngapi kaka na nzungu wana tomoni wazekwa kenda ko beta concert. En tout cas wazekwa désolé courage à toi en tout cas oza mobali quand même otie lokolo ndenge héritier watachaki lokolo membala sima tala na liboso tala sima bongo ki kocha lokolo kokende mbala moko te Félix wazekwa parce que oyo ndenge badingano bakomoseka yo na yebi kezo salo passe mais quand même oza mutu mo photo encourager au félicitations à toi au meki na yo vraiment au meki pe esimbi nango pe mais mwanda mba bato bayaki babini fimbu babini mutaliboma liaka na fulu. En tout cas wazekwa balasima zwa tana yo balasima tomoni pa bengisaki invité na ye donner azaki Koffi Olomide mais en tout cas dommage Koffi Olomide a voyagé ki na ye akenda libala ya nièce na ye na poto alors wazekwa or soki Koffi Olomide peut-être ya kanga memele sou moi ba Koffiette ba Koffi Fil banga baya mais vu que Koffi Olomide pe ayete moi ba Koffiette pe baya ezate bino mo boyebi kaka moi succès ezalaka soko odiembeli pe ka mwa moninga ekita kaka bongo mais désolé vraiment wazekwa mbala sima en tout cas tala nano ebele parce que tomoni bokechu kuna alobi nini bokechu alobi héritier watakutu peut-être alapa na ye mais wazekwa alobi achaka lokolo tomoni bokechu kuna zoseka bokechu abi wazekwa esengaka nde kisi
Oh nzambe wazekwa esenga nde kisi bokechwa seki wazekwa me eza eloko pe ya koseka te la famille eza eloko kwa ya koencourage Félix wazekwa ya kopesa so makasi parce que ameki na ye mosapi ameki vraiment alakisi ke aza mobali affronter nano atala nano yango wana asali etikali quand même histoire na vie na ye ke nabetaki stade de martyr na nga esalaki mpiaka mais quand même nabetaki nalataki pe lokola Michael Jackson nalataki pe vraiment lokola ye tokokanaki etikali histoire na vie na ye pe etikali histoire na mitu ya bana mboka ya Congo en tout cas. Quand même, félicitations à toi, Wazekwa, parce que yo vraiment ngaki ozika moto, oziki pe moto. Mais bande ko bozo seka Wazekwa, botika ko sekaye, ole ko sekaye, et ça l'a bien bon encourager, en tout cas, ça l'a biso bien. Et voilà, les lots vraiment, et l'autre, il a qui bino kayango yo, ba image yangwana to che bino ndam botala, et ça l'a biso bien. Et voilà, bisous, bye, à la prochaine.